Tozomba kaka tokenda kwe tosombi savon savonne savonne na betise ah anti betise zero betise ah zero betise tv mm. zero betise tv na babosana pe te exemple tv te babosana te mm. kuna kale bozala kasi kaka ya biso eza lomo eh. eza kaka papa aboti mwana eh. ese mwana abota papa Hein? Tabi. So, Bye bye. Nayebi te ke no funa aza tingama kaka na role wana hmm. parce que ekokanga yo mpe mosu baozelo ayida asala role moko boye mosu aza ndumba ye mosu aza role moko boye aza mosu mwana moko baonyokola soki okangami kaka ngai nalingaka nazala kizengi non artiste ya kozala limité na eloko moko te mm. donc kozala polyvalente esalaka bien. J'aime, j'aime nalinga musique na niveau moko mm. okondima te mm. Donc omona ye mwasi oyo nazosala ta théâtre, nalinga ozangisa mwa bavocal te. Donc eza vraiment, donc nazalaka vraiment, nalingaka vraiment place naza mwa musique na théâtre, tozalaka eloko moko te. Nde ba musique chrétienne profane, avant tia profane, otia chrétienne, musique eza na kati wana. Biso théâtre mpe toza musique théâtre, toza musique profane. Vraiment souhait na nga ezalaki nde ya jouer na ebui, ekokisami vraiment, esalaki nga plaisir ya trop. Bon, makambo ayebisanga surtout mpona mosala, mosala ayebisanga mingi ezala respect, barespecte mikolo. Mosala oyo eza na moselu mingi, faut koyeba vraiment nzela ozokende. Donc alobeli nga mwa ya mingi, eza kaka te po akufi nde na oloba te. Azalaki bene ngambo na solo na ye, nayebi vraiment makambo nyonso ayebisaki nga markanga na motema. Dire que bayaya bazoconsidere yo boye, ezosala bien, ezosala vraiment bien. Donc makambo ayebisanga surtout mpona mosala, mosala ayebisanga mingi ezala respect, barespecte mikolo. Mosala oyo eza na moselu mingi, faut koyeba vraiment nzela ozokende. Donc alobeli nga mwa ya mingi, eza kaka te po akufi nde na oloba te. Azalaki bene ngambo na solo na ye, nayebi vraiment makambo nyonso ayebisaki nga markanga na motema. Dire que bayaya bazoconsidere yo boye, ezosala bien, ezosala vraiment bien. Donc Pambola mama, pambola, pambola mama, pambola, eh pambola. Ah soko omoni Jimmy kaka Kaka ye, ye. Omoni Teka, Kaka ye. Omoni Popi, Kaka ye. Ah soko omoni Marina, Kaka ye. Omoni Lisa, eh. Kaka ye. Omoni Lisa, Kaka ye. Ah soko omoni Aida, Kaka ye. Omoni Aida, Kaka ye. Omoni Chuchu, Kaka ye. Mimi Kabe, madame, Mimi Jeunesse, Mimi Aida. Ah, pambola mama, Pambola. Pambola mama, Pambola. Ah, soko omoni Jeunesse, Kaka ye. Omoni Jeunesse, Kaka ye. Omoni Jeunesse, Kaka ye. Ah, soko omoni Aida, Kaka ye. Omoni Aida. Kaka ye. Nzambe apambola bamama oyo, Nzambe apambola bango. Alobaki yango ntina okota se ya mabele na otikala ozongisa koloba bolamu na bango te. Baresi mosusu akolakisa asoka azwa asomba lipa, mais alakisi yo ndenge osala te mpo ozwaka mbongo osomaka lipa. Voilà. Olingaka koadore Nzambe to olingaka koluwe ye mingi? Nyonso. Nyonso mbale. Oyebisi makambo nyonso te, bolamu oyo nyonso asalela ngai. Baresi touti mosika. Touti mosika na Nzambe ya pona koyeba ngai eza ya pamba te. Touti mosika mingi, donc ntango ozokende, tala mpe nsima place outi. Bafamille ya biso oyo, bafamille moko boye kombo eza te, mais na kati ya famille wana kombo eza te, Aida moko abimi na nzela ebele yanga amelija amelija na nzela ebele. Nabenga yo nani? Mobali na ngai, bolingo ya motema na ngai. Ngai nake na pharmacie, natuni moto azoteka kisi: pesanga kisi ya malaria. Ayebisi ngai ezali, pesanga kisi elongolaka moto. Yoka eyano ya pharmacien, yoka eyano ya pharmacien: kende na pamalola, kende na. lola ye okokuta elonga mobali azingami na banjelu bakoyemba hozana hozana bakoyemba hozana hozana yaya yo nde mobali na nga yo nde mobali ya kapi olinga motema na ngai yo olinga ya mopanzo na nga yaya nalingako na ntina yaya nasalelako lolenge Osaka na fier bongo. Yesu. Eh. Ah, Nzambe ayoka ya ye te. Oh. Nga papa so tosola. Eh. Ayoka yango. Oh, bete bena. Eh. Omoni to ba neti ba nzembo na lelo boye. Nzembo tya nanu boye tya nanu boye. Ntango ozoka nzembo neti ba Polo eh, polo yaka yaka Oh. yaka tobongisa. Boni kimbo mpaka boye. Donc eza ba nzembo oyo nga na so na oyoka yango. Eh? Fatimata eh, tu m'as trompé gentil oh, elembo na motema gentil mama oh, tu m'as trompé gentil oh, oh. Oza comprendre? Exemple TV eboti zéro bêtise TV. Fidèle amis internautes, ba maman, ba papa, ba tantine, ba yaya, ba Rezi Baza, monsieur le journaliste na bino na ye lisusu. Quand ndenge bopesa biso confiance na exemple télévision, bopesa biso lisusu confiance na zéro bêtise TV. Est-ce que boyokanga bien? Zéro bêtise TV. Zéro ya, ya chiffre zéro te mais zéro ya lettre. Obeti Z E R O espace bêtise TV. Omona ba news, ba actualité ya solo ya sûr. Oyo ezanga bêtise parce que biso kuna bêtise eza te. Bokuta théâtre, musique, cinéma, nyonso ba émission ya bien, ya politique, ya chronique musicale, ya chronique sportive. Alors bo s'abonner massivement. Yo moto boya bêtise, yo moto boya anti-valeur, yo moto boya mbindo, yo moto boya ba titre à lokuta, yo moto boya bêtise. Alors place à malonga yo s'abonner, eza un exemple de télévision. Zéro bêtise de télévision eza wana pona bino. Papa, mama, yaya, ndeko, tata, mwasi. Yo moto okotala ngai olingaka Barezi Baza. Opesa ye confiance na exemple ya télévision, alors toyeli bino zéro bêtise TV. Oboya bêtise, oboya antivaleur, oboya eloko mabe na matoi. Tofongoleli yo porte. Zéro bêtise TV. Zéro bêtise télévision, okoti YouTube, obeti zéro bêtise TV. Zéro ya chiffre te, zéro ya lettre. La surprise ya kafu ya kafu ya kafu. Barezi Baza tomoni confiance bopesi biso na exemple télévision, yango toyeli bino zéro bêtise télévision. Tomona on a zéro bêtise de télévision, alors tosali yango mpona bino kaka. Le bien ya kosala eza place oyo bakomaka s'abonner. So okoti na YouTube obeti zéro bêtise TV, omona ebima wana place wana bakomi na rouge s'abonner, oclique kaka wana, omona notification moko eza mopanzi mwa cloche moko boye wana, pa ofini onotifie, ekosala bien. Zéro bêtise TV, bamama e bamama e zéro bêtise télévision, mwana na bino bamama mpenaka naka mwana na bino. Alors bamama bopanza message oyo, bobenga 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 batantine, bayaya, bandeko, bavoisin, bosopana ebele na zéro bêtise TV, zéro bêtise télévision. Bosabonner massivement na zéro bêtise télévision, veut dire que abonnez-vous massivement na zéro bêtise TV. Bamama e ah, bamama mwana na bino oyo Barezi Baza, confiance oyo bopesa nga na exemple ya télévision, bopesa yango mpe na zéro bêtise TV. Bozwa théâtre ya kafu oyo ezanga bêtise. Théâtre papa mama bana bokotala yango en famille, émission papa mama bana bokotala yango en famille. Zéro bêtise TV, ZB télévision, zéro bêtise TV, ah, chaîne ya malamu ezanga bêtise. Buzoba kuna eza te. So buzoba ezali, nayebi te kua euta wapi. Mponga moko Barezi Baza, monsieur le journaliste, moto ayebi déontologie ya mosala oyo, moto afanda na banc ya classe to na bongo mpe kaboche mpe bongo eza zéro bêtise TV. Toyeli bino, abonnez-vous massivement, massivement, abusivement même. Bo abuse to ya abonnement na zéro bêtise télévision. Yo moto ozalaka na exemple ya télévision, yaka noka mbango na zéro bêtise TV mpo rate te. Hey, zéro bêtise TV, exemple TV boti zéro bêtise télévision. Alors bosabonner, bosabonner massivement, bopesanga confiance kaka nde bopesanga, nasalelaka bino mosala ya kitoko. Kuna bozwa théâtre, musique, bagag, bozwa bafilm ya solo oyo ezanga bêtise, bémission ezanga bêtise, batélé réalité ya kitoko. Et puis nabombelo moko naobimisa na 2020, rubrique na nga bamama e rubrique na nga. Bamama e, bamama e, oyo mpena bolinga nga kua, oyo bolinga nga nga kua nga na ndenge nga kua. Baresi Baza, Exemple TV eboti Zéro Bétise Télévision. Alors s'abonner kaka, okoti na YouTube, obeti Zéro Bétise TV, omona place bakomaka en rouge "s'abonner", oclique na wana, omona cloche eza lokola ngonga, ofini wana, notification nyonso, baémission nyonso ebanda okota, bagag oyo, bathéâtre, tout oyo ebanda okota kuna pour que bozala branché. Ngai ake na ngai, nakimi mbangu, nake kos'abonner te, nazongi, nakimi te, nazongi. Obotani nkombo Zéro Bétise TV, nake mbangu sikoyo kos'abonner. Voilà, bonjour, bonjour, bonsoir. Bato nyonso place bokotala biso, mbote na bino partout dans le monde, non seulement la communauté congolaise, mais les Ivoiriens, le Gabonais, le Français, partout où vous suivez Exemple de Télévision, Barizi Baza, monsieur le journaliste na bino yeyo. Alors, je suis venu vers vous pour vous annoncer que désormais, Barizi Baza, Exemple de Télévision, tout ça, les fondations Barizi Baza. Fondation Barizi Baza, eza wana pona koaider, pona kosunga bato nyonso baza na baproblème, baoyo nyonso baza na baproblème, ezala baproblème oyo kotouche peut-être social, bazangi ya kolia, bazangi ya komela. Nzambe atutisi motema na nga ya mokie oyo tokobanda kozwa, tobanda kokabola yango na baorphelin, na bana bitike, na baparent oyo bakomi déjà na baâge avancé, oyo peut-être batika bango na baveuve, en fait bavieillard, baveuf et tout. Tobanda kokabola na bango. Yo motu okozala touché, oyo banda kotala biso, oza na besoin, banda kocontribuer ata 100 francs, parce que la Bible nous dit: "Celui qui donne aux pauvres prête à Dieu." Alors soki olingi odefisa Nzambe bomengo na yo oyo ozwaka, to mwa moke oyo ozwaka, okabolaka yango na bango. Alors tobanda okoki komemela ya bango, parce que awa Exemple Télévision eza mpenza exemple. Donc toza wana mpona ONG na biso oyo tolance yango, accompagné avec Yannick Chamba, qui est mon sponsor, qui est mon boss. Ye moto aza mpenza touché na likambo yango, abi Baresi, pourquoi pas 100 francs onga mpe nazwaka, tokabola yango na bana bitike, baorphelin. Tobanda kokita, tobanda kosala descente. Alors numéro na biso ezalaka affiché wana. Yo moto ozotala biso, oza na elamba, oza na carton, obanda otinda bapaire ya bachaussure ya bana ya baâge nyonso, osangisi kaka, tobanda omemela bango epai na biso. Eza en toute sincérité, tosali yango te mpona kolia mbongo to mpona kosala nini, mais c'est une question de conviction, une question ya motema. Donc nde toza touché, accompagné de Yannick Chamba, oyo alobi ke Baresi baza na contribuer na vision na yo pour que to aider baorphelin. Donc motu to kotala biso, oza na besoin oyo aider baorphelin, kohésite te, benga biso. Adresse ya kitoko yango oyo, Exemple Télévision. Merci, merci, merci. Fondation ya bino yango wana. Merci beaucoup. Moto apembe, moto ya mwindu, Baresi Baza, monsieur le journaliste. Moto nyonso ozalaka na besoin ozala na teint uniforme, mpo soki teint na oyo eza mabe, oza na bacancer, baride na misapi, couleur ya kitoko eza te, bato bakowanda kotonga wana nzela, bato bakowanda kotala yo te. Madame Ria na kati ya Londres amemeli bino solution. Solution eza bamafuta oyo asali, eza na base ya naturel. Bamafuta oyo te oyo batie hydroquinone, oyo batie nini. Mafuta oyo eza na basali yango na banzete, basali yango na bafruit ya kitoko. Mafuta eza naturellement. Soki eke na mpo na yo, ekobimisa yo ni mbuma, ekobimisa yo ni bouton, ekobimisa yo ni ride, ekobimisa yo ni batache, ni batampo. Donc moto oyo kotala nga, nga moko déjà na bandai mafuta wana. Madame Ria azalaka na Londres. Botala te nanga ndenge ekomi mikolo naa na Kine, mais te nanga esokwami. Mpo nini? Solution eye nulle part ailleurs, Madame Ria. Yo moto ozotala biso na Kinshasa, oza na besoin ya mafuta eutaka libanda ya mboka eya awa, bokobenga kaka numero ya Madame Ria, yango wana ye kocirculer kala te, ye akotindela bino. Bokoyeba ndenge bokosala mpo mafuta ekomela yo place nyonso ozali. Aka na Londres, mais partout dans le monde, oza na besoin ozwa mafuta na ye, benga kaka numero na ye, ekokoma ye mpenza beaucoup plus. Yo moko otalaka te ya Madame Ria, bomona ndenge ye moko aza na couleur moko. Surtout bato ya pembe, oyo ngai mpenza pembe na ngai ekomi kobeba, oyo nga pembe na nga. Solution kuta bato ya pembe, bolala na bino pongi mpo solution emonani. De soki akotiela biso image ya Madame Ria et puis numéro na eza affiché wana, bobenga ye mpona loposo na bino, mafuta na base naturelle. C'est parti, play. Mbote, oyo eza Brown Cosmetic UK. Oyo eza produit ya nzoto, elongaka batache. Soki olingi kozala na teint moko ya bien, ya propre, oyo eza produit na yo ya kosalela. Oyo eza mpona maboko, kolongola batache ya makolo mpe bagenou e bacoude. Oyo eza huile, ekendaka na produit ya nzoto. Donc soki oza intéressé, okotindela biso message na WhatsApp. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bos'abonner, bos'abonner na Exemple TV. Ça, Exemple TV. Babi bos'abonner ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre. Cette fois-ci, Exemple TV, soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Il y a dans la lignée, il y a dans la nzela. Poso na misuni nyonso susi emema ye Barezi baza na biso na lelo. Ah, Barezi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire. Plaisir pour moi, je suis Barezi Baza, très heureux encore une fois de plus. Fidèles amis internautes, les abonnés d'Exemple Télévision, c'est toujours avec immense joie de vous présenter cette émission en direct de Kinshasa, la capitale de la République démocratique du Congo. Merci pour votre particulière attention. Merci pour votre amour, merci pour votre fidélité et surtout vous continuez toujours de vous abonner ici massivement. Comme d'hab, merci à DE à la prise de vue. Merci à Yannick Chamba qui est mon sponsor, mon patron, mon boss. Chamba Yaba Yannick Godson, Motema Clarisse Ganga, maman sociale. Et je vois également Malik Arafat, quelle bonne manière, Patoulengo, hein, charismatique, l'unique et le sel. Napesi mbote, un grand merci aussi à Monica Makambo, maman à Brian, et bébé Seigneur, maman à Kenaya, et puis Primaël, et sans oublier à tout seigneur, à tout honneur, Julio Monamputu et Ghetto Kamazi depuis Montréal, depuis le Canada. Et un grand merci à tonton Jerry Zing à la merveille, Jerry Zing à la merveille, Bruno Aruna E19, Willy Claude Djama, Boza Pende Belé, et l'assistance de beaucoup de gens qui sont ici à la maison. Je vous signale que je suis ici à la maison avec votre star préférée, la star qui cartonne, la star Wakanya 2019, na 2020 mpe tobandi na ye, tokomona akofrappe kaka, toyebi te. Ah, Nzambe kaka, tokisi kaka. Donc tout à l'heure tokosola na ye, elle, c'est Aïda Kapila. Je sais qu'à la maison bokozape kutu te parce que bosepelaka na ye, bozos'abonner na bapage na ye, nakomona bafollow na baInstagram na ye, tala banombre d'abonnés. Donc cela prouve que star azo évoluer bien. Donc dès soki ozala d'accord nanga, je dirais déjà bonjour et bienvenue, bonsoir, parce que biso oyo toza 21 heures, imagine, mais tosaka mosala. Bonsoir et bienvenue, bonjour mpona bato baotala na moi. Bonjour pour bato baotala na moi, bonsoir mpona biso bato baotala na butu. Un mot gentil na bato to balingaka yo. Oui, merci vraiment, je suis très émotionnée et je suis très épanouie parce que vous savez, c'est pas donné à tous les genres de. Hein? Si ça, tu en français. Oui, oui, moto eposani bafrançais boye oza kozokosopamba misi na bafani nyonso tu ya Exemple TV, nasala ata bilingue. Omélange. Bamisu baloba français, misu. Mauta mpe chinois, koloba mpe na kichinois. Merci beaucoup na bafani na ngai nyonso tu balinga Aida, Aidu, Aicat. Vraiment esala biso bien komona bino, vraiment bafani na biso bos'abonner partout tozoleka mpo nalobaki ya mosala vraiment ezosalama. Bopesa biso su chance oyo na 2020, vraiment Nzambe mpe elongo, nayebi ke esimba. Voilà, bonne année, hein. Bonne année wapi? Bonne année. Toza fe Février, tocontinue kaka. Bonne année ya février. Kotala boye en forme, santé kitoko, nyonso bien. Olite nango. Oh. Choko. Choko ne tombera jamais. Bato bakasaka totya choko na elanga, nzoka toya nango mpe na moi to makasi kaka na tampo. Osupporte tampo. Tosami asi tokoti na be osa okoti mobiba saka mpasi te, tolenda kaka. Bolenda kaka, namoni mpe banzaka kitoko. Merci. Choko pende. Mama Agnès te, baza bamama, biso bana bamama, bamama Ester Nzamba, bamama, bamama Caroline, donc bamama oyo, mama Ester, mama mama Agnès, yaya ya camarade nanga Debo, Dorcas, Tabita, bango basali lelo mama Nzaka. Naza kisengi te, nayebisaka bafani nazisa bwama motu, donc makambo nyonso nasalaka nayebaka nanga te, nasalisi banzaka mpo nayebi yebi. Parce que Aïda, kojouer kizengi na yo boye. Idée to inspiration eutaka wapi? Na quartier obanda kofanda, obanda kozala na bakizengi trop, obanda omona banda olata lunette abalusi boye makolo mabata mapapa. Euh, wana kobalisa ba lunette boye eh. papa inverse kosala tenue boye voilà. Vraiment eza ba inspiration na nga moko. OK. Eh, parce que nazwaki te ya kotala baya na biso lokwa ya buyi, nazwaki te ya kotalaka ye, nazwaki te ya kotala euh, ba pe ya sonam ba pululu mm -hmm. ba, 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 déjà banda kala mpe babandaki ko koinspire nga e nga sikoyo idole na nga nalobaka ezalaka lofimbo mm. lofimbo wana ojoue pa batista eh, nga nando ojoue na normal mais voix na nga ya moke oyo na banda da kosala yango déjà ya koloba déjà moke mm. vu que nakende okota groupe moko boye groupe wana sikoyo nakuta lofimbo ntango namoni ya joue noki emwino mo emati nga na nzoto quoi mm. ah non azo jouer bien nga ajouaka infirmière na na nini yango film yango infirmière ya, ya normal to ya normal wana ojoue na normal ojoue na normal mm. eye osila mpe euh, président bi casti deuxième film faut na jouer euh, non na groupe tozalaki nzoka banyonso babengaka na bazalaki banzonzingere mm. donc nga kaka motu oyo barecrutaki na, na groupe y avait chef président donc ayo nde ozali novice voilà mm. et sikoyo na répétition tozalaka tose retrouve kaka 5 personnes tokomi korépéte nga ah président naomeka eloko moko boye namonaki eh, bon ezali na mposa tozala kizengi ya mwasi na mobali hmm, ngabi ah sikoyo président président nameka nangi nameka role moko boye lokola lofimbo asalaki abi c'est bon meka wana kuna otengisa monoko te mpo kotengisa monoko naye nango kaka na bana na banzonzi non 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 hein et c'est pas mida na ndo otengisa monoko nayebi te si na bandi otengisa monoko non non je pense que nayaki nango déjà mm. eh, mais kobalisa lunette hmm. nzonzi eh, na, na youtube ah nde na bandi obalisa na banda na olata déjà normal te mm. sikoyo ntango na yo omeka ah, baseki mpe wana etu toyosala filme batie ngai na lofimbo idole ya moto ngai ntango mm. totourne boye boyebi kaka bango idea soki da akomi mwa koyeba ndenge ezalaka asisa nini te mm. asisaki euh, filme te ekomaki mpasi sikoyo basengi sikoyo na place basenga lofimbo basengi ngai non bozangisela biso sarbati wana obenga bana ozela koma sarbati non ozela koma sarbati sarbati azangaka te tuna sisi mpe filme nde natikalaki kojoue na role wana eh, nde groupe eyaki kopanzana naye okota epa mida mm. eh, naokota epa mida la surprise nde nayoki kozwa vraiment sikoyo ela ya kozwaka vraiment kizengi et tout ale nde mpe groupe mpe eyaki kopanzana nango kaka bagroupe na biso ya kini ezalaka eh, nde sikoyo nakoma okende na baefifi na matete ngai na fifi tobandi lelo te na ba R10 na ba mobikisi mm. sifa eh, tono oblige bilo mwana na matete tout nakutana mama moseka na matete kutana mama moseka na matete asepela na je na nga nde esalaka maman bellevie amona ngai mm. na ya 98 ya 98 tokutana bilo moko ezalaka na lemba je crois ntango nakei bonini nakutana mama mimikabela donc baza bato vraiment nde basalaka lelo nakutana na maman Bellevue lelo nakutana na maman Mimi et lelo mpe tout le monde bayeba Aïda lelo tout le monde bayeba Aïda mm. komitala Aïda ya kala na Aïda ya lelo omilobela nini nazopesa nzambe merci mm. parce que c'est pas donné à tout le monde euh, barezi toza ebele baoyo babimi mpe mm. mpe bazobima kaka mais neti babi yo okangi mpenza oti espace te kizengi mosu ota na obima ndenge na marché aida aza non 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 aobima aobima nga ntina osala mosala boye baresi nazoyeba ngo ke na oleka mosu akoya nabiteke naza éternellement place oyo naza non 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 parce que liboso na biso okokende mpe poto ofandi na yo mpe mosala mpe non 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 nga nakoloba te ke kobonga motu fo ezalaka na poto hmm. non kozala mpe na congo a mpe boye tongi mpe lomo boye sali mpe lomo bato mpe bakamwe hmm. eh, mais poto eza kaka baniongo ya miso hmm. ah, ah, Champs-Élysées azalaka ah, tour Eiffel afandaka awa et tout tout ça oh, château rouge eh, ye nde château rouge azali mokuse boye donc tout ça eza baniongo ya miso mm, olota lota oyoka yoka mais omoni yango mpe eh, kolota te kolota te parce que soki okomi kolota koenvie kaka mpo nakoma soki mm. epesameli ke no aida mpe aniata bamabele kani baobengabenga biso mpe ti mm. bana paris tobenga aida bana belgique totya mayele aida baya. Bana nde bachinois babengaki mpe Aida. Nauti mpe Chine. Bana Chine babi, ah, Aida mpe akosekisa bachinois awa mpe. Okendaki mpe tosali mosala. Nde na okipe quoi, Kolwezi, bana Lubumbashi mpe babenga. Eza mpe nde mona bana poto baba ah, Aida mpe toyokaki ye mingi mpe na YouTube, aya nani awa mpe. Bamona en live quoi. Saka aza mokuse, saka aza molayi et tout. Ça fait du bien. Voilà, koyoka koloba que ozala éternellement te, c'est vraiment une bonne chose kotala que oza na motema moko mpe ya ouverture, ndenge yo mpe bapesaki yo chance epa bato. Donc motu nyonso peut-être abangaka, aza peut-être na talent moko caché, mpo yo mpe banda kojouer normal, mais ezalaki mpenza tu n'étais pas dans ta peau na kizengi nde mpenza. Lelo oyo bato tout d'accord, so ezalaki ke ojouer kaka normal, peut-être lelo bato banga badécouvrir Aïda wana te. Alors peut-être eza bato ebele mpe baa na bagroupe oyo, peut-être style ya groupe oyo azaleli na makambo yanga abimisa eyeke de père te. So peut-être azwi bako otala, okoyebisa nini abimisa mpe kati na ye? Si ayeba eloko osala, ayeba eloko osala. Motu nyonso ata asesentaka neti so nayebika nga biso na ntina nga complet na nga oyo nasesentaka nango à l'aise. Eza ke toboyi te, artiste akokanga na rôle moko te. Nga asala Aida ye Gladys, bato oyo asepela na ngai na Aida ye Gladys. Nga alinga nango ozala no Aida, nga alinga. Film yango mpe ezalaki nominé. Ah, merci beaucoup vraiment. Ozomona que eza barôle moko boye tosala biso, barôle moko oyebi ke naza so naza na rôle na nga oyo vraiment nde na se senta à l'aise. Mais naboyi, nayebi te ke no fo naza tingama kaka na rôle wana, parce que ekokanga mpe biso baozelo Aida asala rôle moko boye, so aza ndumba, ye biso aza rôle moko boye, aza so mwana moko baonyokola. Soki okangami kaka ngai nalingaka nazala kizengi, non, artiste ya kozala limité na eloko moko te. Donc faut ozala polyvalente, esalaka bien. Chanson, eloko na osenga bango vraiment, botiaka mayele. Soki ta na yo ekoki, ekokoka kaka. Biso mpe tozala pressé te. Ngai nayebi te ke un jour nako jouer kizengi, et aujourd'hui nazo jouer rôle ya kizengi, ezosala mpe bien. Lelo rôle ya kizengi oyo esali lelo ke Aïda alongwa na kombo Sarbati, akoma Aïda. Comment on sona apesaka ya Aïda? Aïda, place na banda osala, nayebisaka. Na émission wana. Place na banda osala ezalaki na mwana moko azalaki wana Aïda. Aïda, mama na ye komi Aisha, papa na ye dada, nde basangisa Aïda. Sikoyo abanda olinganga tellement mingi. Aïda pesi mama. Oh, ezalaka mpena kombo mutu pene? Eza mpenza kombo ya mutu mpona kombo mpenza azali Aïda. Ah, ofuta ba droit d'auteur, ozwaka kombo mwana bato. Mama na ye aza camarade ya Sifa Lokwa. Sifa Lokwa, clin d'œil spécial à toi. Auti kobala mama ya Aïda. Bon, auti kobala mpe nga nazalaki te, fallait naza na mariage na bango te, nga nazalaki te, nazali na Chine. Donc vraiment ezalaka kombo ya motu. Kombo ya motu wana yango sikoyo banda olingo makasi yango makasi. Siko ntango nakomi, sikoyo na ntango nakomi epa Mida, nde nazwaka kombo ya Aïda. Natali siko asarbati sankomona mona yango. Moi déjà brigade par osala succès, brigade Sarbati, po mpe moto ya bamusicien mwa makasi babe olingaka ndule fort. Nga naloba so nasalaki soki rôle eyaki te, mais nga azala danseuse, donc bomona. Ah, mais obina no bien te, kobina ya babrutal wana. Bokolo te. Oyobetaka bukaki. Ti yaya yakotalako bien te. Epi combien bato babengaka mpona Ouais, loketo. Nga loketo akati te. Loketo akati. Danse, ozalaki comédienne te, peut-être danse. Nazala danseuse parce que j'aime, nalinga musique na niveau moko okondima te. Donc omona ye moso nazosala te théâtre, nalinga ozangisa mwa bavocal te. Donc eza vraiment, donc nazalaka vraiment, nalingaka vraiment place naza mwa musique na théâtre, tozalaka eloko moko te. Nde ba musique chrétienne, profane, avant tia profane, otia chrétienne, musique eza na kati wana. Biso théâtre mpe toza musique théâtre, toza musique profane. Mpo na théâtre mpe bocommuniquaka na musique mpe, ouais. Comme osala mpe bien mpo bamisele na biso mpe yakomi kokotisa mpe biso mpe tozokende mpe. Surtout ozofigure mpe trop na baclip. Oui, bon, batalaka mpe bagag te, tala Aïda abinaka mpe déjà, donc nabinaka mpe déjà. Yango moni soki otiakotanga mwa mingi na baclip. Mama azalaki mpe pa mama Barbara Kana, asala clip na ye, asali mpe na président Gaz Maye te. Nayebi te so nakozala pa Wera mbala oyo to soit nakozala pa Fali wana, edépend na ngai siko na bana. Aïda, lelo oyo du jamais vu, bastar mpena bakenda koprester na baboîte de nuit. O showcase boye toyebi ezalaka ya ba musicien. Alolo ekoma mpenza du rire à gogo, oke mpenza boye pa Patrick Adogo. Ba DJ Rissel bango Aida ye wana na pointe. Vraiment. Euh, mokili ezo ezo évoluer te comme ezo changer et tout donc ovanda boye mwa stress tout aye na bar aye mosusu boye ameli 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 mpe boye ozomona stress ezosila kaka te du coup boye amoni ah mokuse mwa abimi wana boye ah Aida koya et tout avandi wana mpe ayoki mpe ya mosusu mwa comédie wana mpe esali ye mwa bien na motu ozomona. Donc ezosala mpe bien vraiment. Coup de chapeau na bandeko na biso oyo mpe bazokanisa biso mpe par rapport ya basoirée bongo. Ezosala mpe bien okutana mpe na bato mosusu kua, bato mosusu mpe basepelaka na yo, mais bazomona ndenge omona yo te. Mosusu akomona yo mosusu na fête boye, Aida ya mosusu amoni yo mpe na soirée boye, esali ye mpe bien. Mosusu akozala azwaka temps te oyeba ata ozwa wapi, ozomona. Mais mosusu aye na mosusu na next club boye, mosusu soirée ya DJ Patrick, mosusu DJ Risel boye, akuti Aida, tout ezosala bien. Ebangisaka te so ozwi mbongo ebele, peut-être bato bamoni bakulu na bakolanda te? Bon, ntina koya wana, déjà bango mode aya bayebi ke no azwi aza mwa mwasi. Batyaka mwa sécurité mwa boye okoma babiro na o? Bon, babiro vraiment vraiment te, mais naza mwa mwasi, naza mpe artiste, nakotambola te kaka boye nalati papa nini, nandi kotambola boye nake soirée. Non, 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 faut ozala mpe na bato oyo, parce que mokili eza ya makambo ebele. On ne sait jamais ko obima kaka boye, mosusu ya balingelaki yo mutu, mais so oza bandekolo mpe bakodéfendre yo, esala bien. Voilà, parmi bakizengi oyo baprécéda, oyo babima avant, moko auta kotika biso, Chiko Pululu, oyo mpe na badernière minute bota kojouer na ye trop trop. Kotala parmi bakulutu, bon, toyebi te mpo tomona yo mingimingi nde ojoua na ye, et puis na yama yo mpe, mais nesi ya buyi nano te bojoua. Bojoua déjà? Oui. Oh. Na Top Vision azwaki mama ya bangala oyo ya Braza, nga azwaki mwana ya Nsudiata. Vraiment ezalaki vraiment kitoko. Esalaki yo ndeni? Esalaki nga vraiment. Presque bango to joué na bango, non? Ouais, presque bango. Na kiodo déjà bozalaka naye na ndako na bino. Surtout vraiment eza esengo na ngai. Vraiment souhait na ngai ezalaki nde ya jouer na ebuyi, ekokisami vraiment, esalaki nga plaisir ya trop. Ok, mais Chiko Pululu ere atikaki biso, esalaka yo ndeni? Nalingai kutu yoka mpona makambo ya studio yango mpe epesaki biso mpasi. Sepeli nasalaki ngo elongo na motema ntango bandaki. Bon, nga siko kolela na ngai bato bayebaka te. Nga olela ngai ezala ya comédie mpenza, omwa bema miso ozotanga na osango na mais olela ya solo? Mais na olela. Ah bon, nde tomona mpe nada nde mpe banda kolela, oyemba, mais aolela mpe. Nga mpenza nalela bongo. Donc préparer chambre bongo osala? Nayembela mpenza yaya, parce que omoni yaya ke très tôt, très tôt, kotala kotala mpe famille atiki nde kosala biso mpasi. Okei, mais oyo etikali na nsima komona esu te. Donc ezalaki vraiment mpasi mingi, ezalaki vraiment mpasi mingi, mais eza vie, eza nzela ya bato nyonso. Tosolaki nga avant semaine oyo akufa, tosolaki na ye mpona azalaki na nini, soirée moko boye na école et tout. Abengai nga, abi na nga donc ozala na soirée moko boye na osepela ozala na biso te. Yaya, problème te, so omoni ke komi prêt osali na nsima. Moto abengaka ya Jini, nazali na Braza, namonika appel WhatsApp: "Allo, na biso Baresi." Non, nayoka bongo te, non, nayoka te. Nayoka vraiment pata soki oza mosika et tout, ezali vraiment mpasi. Ti toyaki nde omonaki makambo vraiment nyonso ndenge ekalaki bongo, epesaki mpasi mingi. Quels sont les bons souvenirs ya Pululu oyo garda lelo personnellement, surtout na carrière na yo artistique? Oui. Makambo ayebisanga surtout mpona mosala, mosala, ayebisanga nini? Ezala respect, barespecte mikolo. Mosala oyo eza na moselu mingi, faut koyeba vraiment nzela ozokende. Donc alobeli yanga mwa ya mingi, eza kaka te po akufi nde na oloba. Vraiment azalaki bene ngambo na solo na ye, nayebi vraiment makambo nyonso ayebisaki ngai markanga na motema. Dire que bayaya bazoconsidere yo boye, ezosala bien, ezosala vraiment bien. Donc heure ozwaki nouvelle wana ya ye, pour que tomartele sur yango to toleka yango vite fait, personnellement liwa na ye eteyaki yo nini tant que humain? Makambo ebele, eza bavole ebele, eza bavole ebele. Nalobaka nzoto eza yango pamba, nzoto eza pamba. Moto oyo mo akufi, bon, Nzambe nde ayebi pourquoi akufi. Bo bien, eloko nini ebomaki ye? Biso tokoloba makambo ebele boye, ezalaki boye, ezongaki boye, ezongaki boye, mais Nzambe ye ayebi pourquoi. Donc lelo mpe Aida azali ya lisolo, yebi mpe Aida azala te, mais Nzambe azobatela biso na Nzambe liboso. Faut toujours kaka koprier. Prier ezaka te koloba keno faut kopriaka, non, parce que mosala oyo eza vraiment na bataki ebele, eza bataki ebele, donc il faut toujours Surtout ke yo mpo ozomata makasi nde babaka na monde ya théâtre, mitema mabe, bémission ebele mwa bato balobaka Aida tolingi ye. Eza nango kaka na théâtre te, omona na baentreprise, omona yango mpe mosusu na bamusique, mosusu mpe na libala, ninga mosusu abali, moninga mosusu asepeli te mpo moninga abali. Donc eza nango, eza kaka te mpo na théâtre. Motema mabe ezala depuis mokili esalama. Donc Nzambe kaka ya mawa nde abatelaka biso, parce que nga moko nazomibatela, mais oyo azoleka kobatela biso ezalaka Nzambe. Même si poison ekozala, batielinga poison te, même si nazwi appel sango mwa mabe, ese nomination elokana, Nzambe aseni aépargne ngai. Na mabe moko. Na mabe moko. Ah, c'est vraiment très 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 bien, ouais. Ozomona. Ah, donc nde babaka quelquefois le malheur est bon. Malheur moko ye mais sauvé mpe na malheur mosusu. Ozomona. Donc c'est ça, Nzambe kaka nde abatela biso, parce que so Nzambe abateli te biso, surtout tokomibatela na pasi. Donc c'est ça, mais motema mabe eza yango partout. Mosusu mpo boye Aida asala na eloko te, nasepelaka na mwana te, ajoua bien te. Ozomona, ojoua bien te, mpo nga mona ajoua bien. Mosusu mosusu balingaka ngai, mosusu balingaka te. Ndako bateke bato nyonso ti oyo baza na mokili oyo balingaka Aida, non, faut ozala mpe na bafan, faut ozala mpe na baadversaire. Donc c'est ça, mais dans l'ensemble, so deya bato bazolinga yo, faut opesaka Nzambe merci. Mais quelles sont les méthodes? Parce que bapululu bagarde mpena basuccès na bango ti akufi, malgré te moment donné abungaki sur scène, mayaki kozonga lisusu, mais kombo na ye ezalaki kaka. Quelles sont les méthodes oyo Aida lelo oza noka na début ya bacarrière na yo, mais succès eza bien, omaintenir yango sikoyo mpo ozala ata 10 ans, 15 ans plus tard, 20 ans plus tard, ata baleki oyo bakoya babeta mpena lisolo ke biso mpe togarda yango boye? Bamesure nini oyo yo moko otiaka comme badiscipline mpo ogarde succès na yo? Oui, eloko ya liboso, faut koyeba na mosala ozosala, kolinga mosala. Oui, eloko ya mibale, kozala na discipline ya mosala. Moni neti babiso to babengaka biso mingi boye, toza trop sollicité na minute oyo. Sikoyo okoki kosala te ke neti yo bareseau obenga Aida, funa sala na émission jeudi, jeudi wana ye mosusu leke epa benga Aida, funa sala na émission jeudi, funa kabo te. Ah, leke bareseau abenganga deya jeudi, okotyanga vendredi. Ozomona, na ozala na problème na leke tu te, na ozala na problème na baresi te. Sikoyo soki ke bon, Aida, bon, nasangisa bango nyonso so mso naye pa baresi olienga ata kuna. Sikoyo leke ti ozelanga, aloba nini? Ah, omoni sikoyo bakomaka boye, banda bango baartiste ya etu akoma star etu, mpona obetisa moninga libaku te. Obongisi na bongisi calendrier na ngai etu, ozomona. Donc bongo ozala na problème vraiment na motu te. En plus na ba ndenge tozwaka production mwa mingi boye, soki obenga baida nga na posa na date boye, tokomo travailler par rapport à date. Sikoyo so nazwi da date mosusu, ye mpo obenga na date wana, m so ozwi nga te ke na date wana, oloba nini? Ah, Aida mpenza ndenge na date na nga boye etu. Sikoyo liboso, sikoyo ozomona eloko epesa biso mwa mpasi yango wana. Donc faut kobongisaka déjà programme na yo etu po epesa baninga mpasi te. Mbongo esilaka te. So moto aza kaka na posa Aida, nakoya kaka, parce que so ozali na posa na ngai, mosusu mpe aza na posa na ngai. Kosepesa bato nyonso tuna mbala moko te, mpo naza nga moko. Neti nga kogérer baappel tout, nga momu nasala yango, parce que telefone oyo neti oza na nga aza manager, chaque le manager asala wana mosika na yo. Si bamanager nga bien, Français vraiment aida nga bien, sa aida nga na bakolabo shikaku, kolabo shikaku mpe aida nga. Bato mosusu kaka babilobela na sese oyo Aida bamaskara na bango kaka bongo, peut-être azani manager, azani peut-être chéri na ye, mais akozaka manager. Biso dasili alobela kutu na nini ya Fani Masudi, mama Fani. Francis Chako aza na fiancé na ye. Chako aza na fiancé na ye solani mpe bien avec euh, la dame vraiment euh, toza bajeune te so tovandi boye baresi hmm. moto aleki ayebi te aloba nini to mwasi ya mobali en plus ndenge tokomela lelo alo bebe alo bebe hmm. moto abani non nga na monsieur monsieur Francis Chako manager tosalaka mosala famille na ye bayebi mpe keno Aida mwana na bango moto amanajaka ye eh, fiancé na biso mpe ayebi et tout vraiment eza na eloko moko ya mabe te nga mpe eza baoccupation na nga eza makambo na ngai eza vraiment na ndenge mabe te lelo sopere ayebi so otika mosala yango eh kotika mosala il faut nayeba à part mosala otikisa nga mosala nini so opesa nga parce que tosunganaka tosunganaka lelo mpo kozwa faillite boye aida mpo aza na olobaka bongo mobali nini olinga mwasi ne succès ovoyageaka okendaka boye hmm. Mon loulou bébé d'amour papa je pense pas oboya parce que eza kwa opesaka chuchu ayebisa nga oboya Ah, oui. Ayesaka kala te na obala Aida mais aotika boulot. Ah oui. Non tosola. Moni nga soki opimeli nga neti teni oyo. Mm. Eza kwa opimeli nga eloko moko boye. Abiyaka okota na ndako boye bana mapasa mpo ebomi so bien. Si na obota. Mm. Si na so na neti na boti na pemiti. Mm. Tomona neti ya na mo muloko. Mm. aza wana aza na famille na ye tout aza ensemble azosala baémission na ye nga nazwaka temps otala ye mpe parce que ma grande sœur chérie nazwaka temps otala ye ozomona mm. basoli na mwasi mobali ayebi ke nabali comédienne mm. donc ata na ndako ekosilaka te eh, nanosaka elongwa eh, oh, neti ozwango mpenza osekisa mpe bana mpe na ndako si po sikoyo nazala kaina Est-ce que bana baloba oh mais votre maman ba camarade bana oh votre maman elle est une folle comme ça pourquoi moi te hmm. bon dans sa maman eh. mais yango mpe kota kibomama fo natya kibomama parce que nango batekele bwana na joara la kizengi na ndako nanga mpe tozalaka bakizengi c'est ça eh. te bwana aza kizengi basente nga mpo naza kizengi non nga aza kizengi mo de luxe eh. naza kizengi mo de luxe quoi mm. ouais. mais depuis lelo osepela mwana osala théâtre eh, papa mm. eza mosala oh mais oyo mwasi balongola ntongo oh chéri je pars au travail eza neti biso soki je suis au travail Si, basi obenga Louis papa, naza musala. Mm. Eh, ndeti nga ba fan na ba yebi, so abenga ah maman rappelle moi après je suis au boulot. Parce que ngai so na tourner eza musala. Nakoza te que na se distraire na ba appel na ba ni tout. Non non. Ça musala na ye esi yebi que bon heure aussi comme heure ya ba appel, heure aussi comme heure oyeba na nakomelaki nga na nasalaki boye. Mm. Po eza te que na musala ovandi boye neti na bureau bamonaka obali koseka na bureau bato yo ozela fin du mois bafuta okomona bongo mm. so ozwi pose nde osali mm. ah, otali aida alobaki nini aida asalaki nini donc c'est comme ça voilà eza ndenge moko mpe na biso kaka mosala oyo ezoluka nasomba mwa crayon nasomba mwa parfum nasomba mwa elamba tout ezokonte baleki mpe baza wana mm. famille mpe yayebi ke mwana bango azosala mosala et surtout lelo famille ekomaka ya miso mpe panao famille ogere bango ndeni Yaya, na gérance. Opesa bango nyonso. Biso nyonso tozoluka te. Eh. Oyo omonaka te partage te. Tozobomba mpe te. Mm. Non, sisa nyonso te. Mm. Lobi mpe lobi kuna olobela te msongo likuku na nga moko boye mpe mwa eloko moko bakomema te aida esala bien. Esala bien. Eza parmi tes idées. Succès esili obénéficie ata ya moke osalaki wana ata kozwa ya mingi te ata ya moke wana hmm. okosala mpe bien. Belle réflexion parce que lelo tokoma oyoka bato ebele soki yo baartiste babeli boyaka kaka kosenga biso ya bosala basuccès bozwa bambongo wana bosalela yango nini mais quand même koyoka ndo pense bongo c'est bien. Mais une émission natalaki ya lekeleke je le salue kati kotala aida mpena na kobeta lisolo ya koloba que kaka nde tobeti lisolo ya famille mama leki amaltraita yo akobeta wana likambo kutu osala te lelo sikoyo mama leki yango ere atalaka yida ya lelo Amopayaka te Aida na ma problème pesa ta baleki no. Bobongisa. Ok. Famille ebenda na ekata na te. Hmm. Eza ba blessure moko ezali na motema. Hmm. Mais euh, si déjà tobongisa, c'est ma maman vraiment. Hmm. Dès que ma maman et surtout pour l'émission Leketchou vraiment merci na ba fan nyonso tu balingaka nga en plus na ba fan na nga bazala so bamoni eloko moko eza bien te baobenga nga mama aida moni eloko osalaki na vraiment je tiens vraiment à vous sentir à vous dire pardon ya bolimbisi mingi vraiment soki ba propos oyo natenaki na émission epesaki bino vraiment mpasi mingi nakotolobela mambo bambeto eh, vraiment ah. tala kaka monoko epesaka biso kaka babaku mais bamisu bakomprene na bango babai yo ah ozalaka moto olingaka ah, mibali likolo kinje makambo milai yaya omoni azokende kaka natiki kini natiki kisansa na obima libanda sikoyo nakomi kopesa kindumba ya libanda mpo na kisasa nasali trop eh, hors hmm. pays libanda mboka kindumba moko hors pays vraiment nazokende libanda lisusu parce que mibali mpenza ya kisasa sa vous mentir nasisi bango nyonso hmm. na clôture surtout ya mwindu ngaka baresi mpo deka nzela na nga te oh. hmm, mais je te calcule ah. ah oui. oh mamne oloba oh. Eh. yo tokomi nona bato ba chinois kuna o eh, babi chinois adrayaki yo ndeni eh, kaka tozali na soirée na boss ya président Isidore Beton babi président Chine hmm. président actuel ya Chine président Isidore Beton tozalaki wana na soirée na biso bomoko chinois nazotikanga tokanganga papamba nzaka etinga koka bongo te Ngabi yo, moni yo, sosongi lelo. Nzoka banda kobwa lingala. Mm. Tobeta ndenge siso tokimba just na soirée. Tokebisaki world. Mm. Eh. Yo sikoyo lingala ye kishina bando. Ah. Tokeka bona basi. Ndenge. Eh. Seka na basi kama. Babe oye pe na ba video na yo publier. Eh. Ngaku na banga, mwa kabe na za bilamba emission kuna bula za bilamba te. Ono sema Eh, nga koka stress te pardon, nga biloko ya bazaka te, nakoka stress te. Eh, Nga nde na boye papa. Eh. Soki tokoti ata torche boye na boyi. Oh namona te. Tango tokotaki awa, tomonaki kaka toyokaka biso so. Eh. Tobomi mwinda. Le début à la fin. Toboyi yaya. Bon mayele. Misu pasi yaya. Misu pasi. Tomoni trop misu pasi topema. Eh. Voilà, merci beaucoup Aïda. Comprenez comme ça, euh, vous êtes tellement nombreux à nous suivre. Clin d'œil spécial au couple d'Akekanza Motema ya Gina Wajina Mwana Yolo Mwana Dallas, Malolo Maloris, la Congolaise. Euh, et puis un grand merci à Jules Zamunda. Motema ya Julia Welo maman na presto. Ya choisi matata okende na bivie. Nayebi ya choisi matata. Matata ka ndozala. Eh matata eleki ya choisi. Ya eleki ya choisi. Komela nga na s'il te plaît. Ata nga pe komela nga s'il te plaît. Ah komela pe te. Komela nga te ya choisi. Ka leki na biso mutakomela biso nani? Arsène. Arsène mutakomela biso. Ya choisi bina matata. Tokoyoka akapela ngo salela ndeko no pululu. Shibake atiki biso na pasi na mawa eh, balako bazolela shiko e akei e akozonga te o yaya yalanga e Ululu motema mpasi yaya e tosilisaki te o yaya ya kosala ezalaki ebele o yaya e yaya na ngai e yaya na nga yaya na nga e baoyiba baoyiba oh. eh? Eh? Okoma Oh. Zoka na moto yango oza vraiment makambo kaka ezengi yango boye ndenge. Oh. Aïda trois diplômes. Ouais. Révélation de l'année, prix du public. Euh, il y avait encore quoi Ezaki prix du public, révélation de l'année. Euh, trophée, euh, diplôme pardon, na bosani catégorie. Meilleure actrice Meilleure actrice, euh, bon, je sais pas, je crois, ça peut être. Et ça qui on est Vraiment, nazalaki kutu te. Nazali na Chine. Ma petite sœur, ça va hein? Ouais. Abala Te abali na te. Oh, ça va. Ma beta pena chu chu chu. Mokolo eloko kaka mokolo eloko. Ya biso ya beta on se connaît non. Souci pena musika na zalaki. Putain de merde. Va te faire chier dit. Non, tu sais, vraiment j'étais choquée. Oh. Oui. Eloko bien mon tu vas être choqué comment? Kasi émotion. Et choqué ça quoi? Eh, choqué ça nga. Chauffe nga pena motema na ah so nazalaki. Choc to chauffe. Chauffe. Nazalaki chauffé. Ah. Donc euh, epesaki nga vraiment sentiment. Mpona loba vraiment merci mingi na na Johnny Award et merci mingi na maman Bellevue Kandi la patronne la barona. Merci mingi na maman Mimi Kabe ya madame. Baza ba mama oyo bakangelanga porte te, bafungolanga nzela tala lelo. E mosusu MK na nga azwi te, e mosusu Bellevue na nga azwaki te, mais nga mwana na bango nasali nazwi. Mama Nzambe, Nzambe Et puis misato na mbala moko. Elekaki yo te ebele. Nasala eloko mpo na bango soki Vas-y, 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 tu es libre. Yo ozongisaka kaka ye. Nga nazongisaka? Eza nzembo? Eza nzembo. Ah, ok. Ah, soko zela. Pambola mama, pambola. Pambola mama, pambola. Eh, pambola. Ah, soko moni Jimmy kaka ye. Omoni kaka. Kaka ye. Omoni papi. Kaka ye. Ah, soko omoni Marina. Kaka ye. Omoni Lisa. Kaka ye. Omoni Lisa. Kaka ye. Ah, soko omoni Aida. Kaka ye. Omoni Aida. Kaka ye. Omoni Chuchu. Kaka ye. Siko Mimi Kabeya. Madame. Mimi Jeunesse, Mimi Aida. Ah, pambola mama. Pambola. Pambola mama. Pambola. Ah, soko omoni jeunesse. Kaka ye. Omoni jeunesse. Kaka ye. Omoni jeunesse. Kaka ye. Ah, soko omoni Aida. Kaka ye. Omoni Aida. Kaka ye. Nzambe apambola ba mama oyo. Nzambe apambola bango. Alobaki yango ntina okota se ya mabele na otikala ozongisa koloba bolamu na bango te. Barezi mosusu akola biso asoka azwa asomba lipa. Mais alakisi yo ndenge osala te mpo ozwaka mbongo osomaka lipa. Voilà. Nalika ba groupe ebele, ebele bayebi nga mpe avant nakota banzonzi. Mais misusu bapesanga opportunité te. Mais okutana na mama moseka na papa Serge na ba nono 8 lelo nakozala nakoloba naza fierté ya Mimi Kabeya, naza fierté ya Bellevue Kandi. Donc vraiment Nzambe nanga pambola bango. Nzambe apambola bango. Aida tokoki na biso maleme maleme mpe na kochite. Mais 2020 mpo na yo, tu te dis quoi? Année oyo ozobula osala so nini ya makasi oyo ezaki Aida azalaka Aida mpo oza ya début, yo fo olemba te, yo fo beta ba 10 ans de carrière, ba 20 ans. Amen. Biso vraiment Eh. faut kosala mosala. Donc fo percer mpenza, donc ozala nde Nde balatiniste baloba persévérare. Donc euh, naza nanu nasala eloko te. Pour dire vrai, nasala eloko te. Eh, yaya, bacarrière oyo bayabuyi bazala yango mpona kokóma wana fozala baya vraiment bapesa makambo. Donc il faut vraiment na travailler susu dire na 2020 oyo. Donc Nzambe kaka apesa biso makasi, Nzambe apesa biso susu vraiment makasi mingi koleka mpo tosala mosala. Mais nayebi déjà nabandi déjà bien, nabandi déjà bien, natalaki déjà babiloko kotikoti et on est déjà dans le bon. Dans le bon. Est-ce que vous aurez un peu de difficulté à rejouer Gladys, Gladys toki ya idée ekota trop? Non, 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 najoua na ngai parce que lokola bafan déjà na mitu déjà bakanga déjà Aida, Aida. Comment so beti na Gladys? Biso olinga biso akomi na Aida. Ah. Eh, donc c'est ça, mais il faut sikoyo nasalaka mpe mingi mpe kozwaka Normal. Gladys. Ah. Eh, parce que eza barole mosusu, ezaka te ke role nyonso tojoue ka Aida, non, eza barole mosusu kojoue film jeune neti nga vraiment nanolinga kosala bafilm barole mo romantique, hein. Ntango ozalaka fier bolingo Eh, olingaka mibali. Tellement bolingo ese emataka mikuwa misisa. Donc nga mpena nanoloba nde barole yango na noto na banda ojoue normal parce que obandi nakomi ojoue Aida boye. Ekima. Donc nakotisa yango kaka namona baje na ngai et tout po esalaka bien. Est ce que ozalaka mpe douce na mobali na yo, fiancé? Nazala ndenge oyeba te kaka na fonctionnaka. Ah. Kende na biso dani. Amo otyela ye mpe kiyalida te enga na star. Ah non. Ayebi nga vraiment nde nakendaka. Wana eza sikoyo, eza sikoyo naza Gladys. Eh, wana naza Gladys, naza Aida te. C'est impossible. Loba mosusu mwa blague ekoleka parce que eza comédienne. Nobiki nyonso naza kaka ebende non non non. Neti masanga mwa atunanga bi atali bavideo no 3 7 abi Aida azala mpenza na mobali nga bi oh aza mobali te ndenge abi oh. Kolanda oyo te, mwasi kitoko na ndenge ya desordre. Nayebisi yo. Fi ya bassin lisusu. Ya bassin kati. Kona na bassin kati te yaya. Loketo. Eh. Loketo kati. Eh, Aïda trop les musiciens. Ok, n'est pas. Oh, Innoss'B, Aïda. Innoss'B. Taille S. Taille S. Ok, n'est pas Gaz Mawete Aïda. Barbara Kanam Aïda. Sollicitation pour un musicien makasi boy. Ouais, ouais. Si au moins Aïda pas côté studio pas niati pe mo bon. Si, eza ko ba projet la ra, eza. Héritier Watanabe Aïda. Eh, watana ba ndeko. Nakokufa pona yo. Sina Fally sus. Eh, Fally vraiment pe. Aobeta pe le 28 awa na poto. Ah, abeta na poto. Vraiment. Rolo asele message nini? Félicitations vraiment combattant. Moi menace ezalaki mais simi nango déjà Elmara aobeta le 28. Gaze Mawete pe aobeta ici là c'est samedi je crois. Eza na na soirée mo na Paris wana. Vraiment bazosala fierté ya mboka na biso. Vraiment ezosala bien makasi. Et nayebi te so na bakisa nini. Aïda chrétienne. Oui oui. Ya église nini? Aseka. Papa Mukuna. Nga aza pa voici non. Pa voici non. Mona nakendaka soki neti kiti ya pembeni nakendaka nini mo tokendaka na bamama Bellevue ezalaka chaque lundi, lundi, mercredi, vendredi. Eza juste intercession mpona soki ozwi temps te ya mosusu okende église mosika okende wana chaque lundi mpe tozala na nuit de prière mpona biso moto travaille na Bella TV. Ok, mais sikoyo ere otalaka place Nzambe azwa yo na place lelo okomi étant une chrétienne, olingaka koadore Nzambe to olingaka kolouer mingi? Nyonso. Nyonso mbale. Oyebisi makambo nyonso tu bolamu nyonso esalela ngai. Baresi touti mosika, touti mosika na nzambo ya pona koyemba kaina eza ya pamba te. Touti mosika mingi, donc ntango ozokende tala mpe nsima place outi. Bafamille ya biso oyo, bafamille moko boye nkombo eza te, mais na kati ya famille wana nkombo eza te, Aida moko abimi. Donc ata na okende mais na famille nyonso oyo Aida moko azalaka wana. Donc ezaka Nzambe, eza bolamu ya Nzambe yango. Tout le temps nalinga ata na kosama ya mingi te, mavata nalala napesa ye kaka Nzambe oza monene, zwa na lokumu, parce que famille eza monene. Kati ya famille biso oza kaka ba ba Joseph te. Kati ya famille wana atali atalaki nabimisa no Aida mona kati wana. Baéleve lelo mpe olie na mama Olive Lembe, mama ni mama. Vraiment, c'est vraiment, c'est une grâce. C'est une grâce vraiment. Sunanga mokonzi place moko. Vraiment, merci beaucoup, c'est une grâce. Nzambe vraiment azwa lokumu. Voilà, Nzambe azwa lokumu. Mais Aida, bayokaka mpo oyembaka yembaka mpe mwa mingi. Siko ere ozalaka mpenza so ofandi olobi ofukama osambela Nzambe, nzembo nini oyo mpenza ememaka yo mpenza na adoration? Nzembo ebele yanga mélange, mélange nzembo ebele. Nabenga yo nani? Mobali na ngai, bolingo ya motema na ngai. Ngalake na pharmacie, natuni moto azoteka kisi, pesaka kisi ya malaria. Ayebisi ngai ezali pesaka kisi elongolaka moto. Yoka eyano ya pharmacien, yoka eyano ya pharmacien. Kende na pambalola, kende na pambalola ye, okokuta elonga mobali azingami na banjelu, bakoyemba ozana ozana, bakoyemba ozana ozana. Yaya, yo nde mobali na nga, yo nde mobali ya kapi, olinga motema na ngai, olinga ya mopanzo na nga. Yaya, nalingako na ntina, yaya, nasalelako lolenge. Osaka na fier bongo? Yes. Eh. Nzambe ayoka ya ye te. Oh. Nga papa so tosola. Ayoka yango. Obete pena. Eh. Non, moni te oza présence ya Nzambe. Aza papa. Aza moninga malamu. Kopriaka te, ozoprie Nzambe, ozoganga. Non. Zala na dialogue. Papa soki ozoganga oyoka te. Vanda ozoyebisa ye papa omoni neti lelo obanda yobi moto akolia motoki na bi papa nazwi te papa yo bongo na ngai papa yo bongo bakotiola nga papa soki osali te ozoyesa papa ozotalisa ye c'est comme ça kobondelaka te papa e nzambe na nga yesu Okozwa angine papa okika te fo likolo kisi etu mm. fo oswala nzambe fo opriaka kote odeklare odeklare mm. kote oyebisa ye lisolo ya motema nde eloba ososala so propre nani nayo misambo mm. lisolo ya litoi moninga nayoka te mm. masolo mosusu eh. tosololaka ngai na ye eh. moninga jene basalanga te balobi ngai nazoteki jene nalela ser wana personnel te tobungisa mpenza moto monene vraiment eza banzembo oyo banzembo ya bafrère na biso nani bamoïse matuta banani badenis ngonde banzembo ya kala wana mpenza ndenge nayokaka mpenza bamatusa mwana kala ba mama shabani ya kala eza banzembo moko ntango ozoyoka yango ata opriaka te okozonga mpenza okoyoka yango ba adorant l'éternel wana ya kala mpenza nga mpenza kilelo ekotaka nga mingi te nga mpenza banzembo ya kala mpenza Kilelo? Ba adona ya kala mpenza wana kilelo mpenza Oh. sala yango miziki ya kilelo mpenza Oui. te eza yango eza mabe te mais yo mpenza Nga plus mpenza plus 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 omoni- nostalgie. Eh, omoni toyoba neti banzembo na biso lelo boye banzembo tya nanu boye tya nanu boye ntango ozoka nzembo neti ba polo eh, polo yaka yaka Oh. yaka tobongisa boni kimbompaka boye donc eza banzembo oyo ngai na so naoyoka yango eh? Fatima taye Tu m'as trop fait gentil oh, elembo na motema gentil mama heureux Tu m'as trop fait gentil oh, oh, oh. Oza comprendre? wani yas Eh, nazo nakota studio wa- okota studio Oh, yes, we. onyatela biso mo eloko Azomona wana. Nosa, nanda kuta azala nzembo ya liyo moko biso bayina nde eza baliaja basali banzembo. Eh, place ya kosimba eyebi te. Bamekaka kaka, on ne sait jamais. Moi, je suis akomi cameraman. Oh. Soki akomi kosala émission. Oh. Eh, kosi partout faut qu'on on sait jamais. Eh. Oh. Oui, parce qu'on est un moine. Na Grâce Luzolo. Eh, Grâce Luzolo, garçon de Gourdi. Nayebisa yo. Jour suni. Jour mosusu ko toyoka Aïda mpe na voix, mais toyeba te voix ngo akoyembela nde oyo olinga bamonte ba deuxième, toyeba te. Nga eza bilingue. Yo bilingue. Mposa bolika voix na nga nayebi te soki otemba. Gars, tokoyemba yemba place ekosimba. Bon, en fait, nga sikoyo nalingaka nalingaka bina file na banzembo na ye. Ah. Eza nzembo ah, mon ex. Okanisa nde ex na yo. Ata olakisaka Okanisaka ete. ye. Non, epo eza banzembo moko boye. Mais yo bolingaki lelo te ti, mais ye wana ezwa eh. Non, ye kilelo. Ya ye esimba. Na ndenge litoyi, na ndenge biso toyebeli musique. Ah! Ozoyoka? Yo ochanteuse na oreille musicale. Oza ingrate. Nyonso nasali ya baresi. Te, félicitation, ye mino bien. Nayebi yebi ya baresi. Eh, eza mpo nini? Bebe, olingaka mingi. Bebe, olingaka mingi. Bolinga bamane, tosikila ya wapi? Ekuna nango, azangi ata moyen ya kosalisa ye. Oyebi nalingaki yo mingi, pape. Pape nalingaki ya ko bosotu. Eloko mpe nga motema. Bolingaka mpe masi. Oyebi sikoyo nasepelaka bolingo nange. Vraiment, Bill a filé coup de chapeau. Vraiment, banzembo ayembi eza ebele. Eza vraiment baréalité mingi mpe tomonana babolingo. Mobali ayebisi yo kanga motema. Se yo Nzambe ex no akosala. mpe ashoka yo hein? Bon, pas trop. Ok. Eh, pas trop. Mais aregretaka lelo mpo nzembo wana ecadraka peut-être lelo Aïda akomi Aïda boye, peut-être anga abénéficie na yo. Tozwaki ta moni na bolingo, dialogue fo ezalaka. Ozotalisa motu. Normalement. Onégligenga te parce que lobi na biso toyebi te. Ah oui, hein? Tu vois un peu. Lelo akovanda boye, ah, so navanda na fie mosu mwa 50 ozwa wana, apesa ata mwa 10 ata 30 obomba na ye esa bien. Tu vois un peu. Donc lelo mpo avanda baoki nzembo abina file tobi teke kaka tosala na mabe, bolamu mpe ezala na kati. Eh, mais eza relation. So esimbi te, esimbi te, so mpe esimbi, esimbi. Mais eloko na osenga kaka tozalaka nde patiente. Patiente komona kaka lelo boye te, otala kaka Aïda lelo boye te, tala futur epesa nini. Surtout so omoni mwasi oyo aza na avenir, fo okangama. C'est ça. Napesi ba conseil mpona biso ba tantine, mpona ba tonton mpe, mpo lelo bolingo lelo ekoma kaka boyaya, lelo lobuka lolamba lelo. Donc mwasi alingi kaka iPhone, mwasi aboyi nde mobali aza akoni biti mokoni otindelanga foto na WhatsApp, ngai alingi mobali atindelanga foto na WhatsApp. Donc Kaka nde mpe azali na koni baopubliaka wana bato na boye nsima nango wana, Kaka nde mpe baopubliaka bato boye, bato balinga mwasi otinda te. Yaya ndeti so oza posa nango oya boye tomonani tina tindaka na ozwa nini tika buta bolingo boye yaka nde boye biso tutakumbanga nini toleka bo ah, ociluba boni boye komaatela muluba nde mabe ya mona kitoko natela baluba na mwasi kitoko. Un message na chiluba kati tosukisa nango. Batatu bamapeto memeu alinga kalonji banetu ela mimi. Oyebi noka ya ndambo oyo. Merci beaucoup, nous sommes arrivés à la fin, Aïda. C'était un grand plaisir de partager ces bons moments ensemble avec toi. Quels sont tes programmes déjà par rapport à l'année 2020 et puis dans le mois de février, bah, voyage Mutsu Peza. Oui, oui. Après Chine, nous autres, nous pied et puis. Après Lubumbashi ezalaka nini? Obi Kolwezi. Kolwezi, Kolwezi Lubumbashi. Lubumbashi nazongi mpona kozala mwana mpona kefukisa ngani bande wana sopa libanda baa na posa na biso. Vraiment bango bazwaka batala biso mingi mpe ka na YouTube. Babi ke no Aida mpe aya asekisa biso mpe awa esali vraiment bien mingi. Ok. Mot de la fin et quelques dédicaces. Oui. Na numéro na yo so bato bangi ba contacter Aïda pour na ba production et surtout Aïda babi pe oluka nini? Ah, omoki yo ozalaka mobulu eh? Ah, ofandelaki yango bato mpe babi bakosollicite mpe mwa trop mpona bafete na bango, bamariage, anniversaire et tout. Babi oleki nde cher ya solo. Cher ndelo nini? Kamwe nyonso basololaka kaka. Eloko nyonso si naloba émission ya liboso, basololaka cher eza kaka soki okufi. So okufi te, oza na bomoi. Donc eloko nyonso tu banégociaka, nyonso tu basololaka. Biso moto abiki Aida aza cher, bosunga aza musicien te, po ya musicien motu soki cachet na ye boye Okimi. Motoki ata ezalaki te, ata ozalaki na elango kobisa motoki mpena ya vert bo biso comédie oyo so moto asengi opesanga autant babi ya dis. Mais quelque part mpe eza mpe mwa bien mpe ata mpe cher yango pour ke bokufa mpe nzala mpe te. Oui, mais oui, yo mo opesi deya réponse. Eh, eza fruit ya motoki na yo. Motoki na ngai eza mosala na ngai, mais cher vraiment comme tel te ke non nalekisa. Zango prix moko abordable. Miboma so mo otya cher, mbongo mpe eza tina bakristo toti janvier toye na février eza pa eloko moko. Yo oza yango. Hein? Yo oza yango naoyo kosala mbongo. Nga aza biloko epesa nga mbongo. Nati Oh, nkinduma na nga nasala nga so mobali nanga nga busa mobali abenge eza mpona mbongo. Yo sala nzoto no te, nga na depasaka nzoto na nga mpe kindumba nakanisaki moto soki oza ndumba oka soni eti lelo soki oza ndumba, mais oui na ondima oh nawana kindumba na nga kana okende ona Kolwezi bo tia okindumba omesala Kolwezi osentir. Oya nde na zemi te, bwaka mabanga. Ah te, noye na zemi te yaya, bakisi eza ebele, bakisi eza ebele. We bambote na ngai na maman Belvi, maman Belvi. Belinda Kanzi la patrona. La barona ye aza. Kuku kuku. Olie omeli na suka biso transport, mama motema malamu, mama apesa biso baopportunité ebele. Un grand merci à maman Mimi Kabe, à madame la femme de Pa José, de Pa José de Londres. Zida Bilele. Sida Bila Il y a de Londres, je te salue. Kozala mama lokola mama Mimi, c'est une grâce. MK la douce. MK la douce, vraiment aza na douceur mo mama na Même ça. ye ta sa obengo na telefone siko soki mo oshie na telefone te, problème eza te, kasi te koye eza nde bona Fani Masudi FM. FM na bandeko nalinga bango mingi. Baza ebele, bama ebakata baza vraiment ebele. Bambote na nga na mama Fanta Fofana, mama Fanta Fofana, lettre F, lettre F pardon, Fanta Fofana Lumière Moluka. Bambote na nga na Lumière Moluka, ye azala na chi eza na Lubumbashi. Bambote na nga napesi na Trésor Kanza, motema ya mama Debora Kanza. Mbote na biso ya Linda ya Papi Kakol. Bana États-Unis. Bana États-Unis. Na exaucé Ngiama na Gradi Ngiama. Bazwaki matanga felaki mama Sylvie moko felaki mama na ye. Na ye. Condoléances na ngai na famille Masaki ainsi que Nasi Masaki. Mbote na ngai na mama Eunice Chino, papa Timothée, motema ya mama Magali. Mbote na ngai na Jacob, Jérémie, Lulu. Ah, naza bene ebele. Ya babi moma PM. eh. Ya babi moma PM. Ya papi. Clin d'œil spécial. NL. NL. Oh, so omoni ya papi, omoni ya Nati. So omoni ya papi, omoni ya Nati. Bruno Ndunda, bambote na yo. Tania Kisampa, Sitia Kisampa, Tania Diamant Noir, bambote na yo. Vraiment bambote na ngai namoni napesi bato nyonso eh. Bato nyonso tu na bambote na ngai napesi na les amis d'Aïda Base, les amis de Jeunesse Base, Valérie, napesi bato ebele. La Grâce Luzolo, Monsieur Bambote. Ba bon séjour na Hans Luzolo. Hans Luzolo. Vraiment, j'espère anniversaire déjà il est Eleka hier samedi. Hier, hein? Nabengisa yanga mpe te na akanda na ye. Non, je blague, nazalaki. Vraiment, Jita Cool, moti na nga napesi na Déborah Bewal, moti na nga napesi na Déborah Image. Oyebi Petit Déborah frère, Image? petit, ah, Déborah Image, bafoto na nga bien. Ah, atindela te. Ah, abimisi na mbinga mona ebisa. Bon, nanga mpe mbinga. Déborah Image. Nanga mbinga. Asala photo mais petit frère comment? Giovanni Baza. Giovanni Baza, Giovanni Baza, babi moi mwana alala te so atala alida te. Merci beaucoup vraiment Giovanni Baza. Na sœur nanga mo Naomi Baza. Ye mpe Naomi alela mo. Baza, Alelo bambote na fort. yo ya nao Baza. Biso nyonso mpe nga mpe akoma Aida Baza. Oh, okoti pa biso. Nakoti ka famille nyonso nakota. Kuta ba mama Titi Zola nazokota. Bongo ba Baresi Baza nakota te. Biso okotaka le boss Abeda Chuchuchu, le boss Eric Mandala, le boss boss Azebele. Voilà. Mbote na ngai na Arnold Kondoli. Arnold Kondoli. Mbote na ngai na Elegatismo. Tati Ambroise. Pati Ambroise, Elegatismo. Vraiment Mayaya, conseil na Fifi Siwa Siwa Stone. Vraiment, vous êtes tellement ebele. Oyo mpe ozwi baku ya kotanga mona bango te. Vraiment nalingi bino nyonso mingi. Daniel, Dani Shango, Dani Shango na Chine wana grand H. Mbote na nga na bino nyonso tu. Mais bato baobanga babi oyo ayedo ye na virus. Otikaki yango. Toyeda. Biso ozali na Ngwanzu. Ah. Na Ngwanzu, virus ekotaki te. Ba virus ekotaki te. Papa Eliaki, tozalaki na bango nyonso tu wana, ba CG. Tozalaki na biso bien, biso virus ekotaki te. Tozalaki na Dauphin Mbulamatari. Ok. Mbulamatari tozalaki wana, kendaki vraiment visite elekaki tellement kitoko, biso kendaki mosala. Et mosala elekaki vraiment kitoko makasi. Et soki Nzambe asungi lisusu tokozonga na date soki Ya mosika, combien de kilomètres? Papa na yebi yo, tata tozalaki na ba chinois na kati. Lala la moko na ba. Quand les baba za populaire. Mais elekaki bien. Comment vraiment ezalaki vraiment kitoko ba séjour vraiment elekaki kitoko makasi na bokasi ya président Isis Isidore. Vraiment batiaki vraiment biso à l'aise, tozalaki vraiment kitoko, bamemi biso kitoko, basali vraiment totambolaki vraiment mwa mingi et vraiment esalaki bien makasi. Merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup. Ça n'est fini pour aujourd'hui. C'était la Aïda, Aïda Kapilas, c'était l'invité du jour. Grand merci à vous tous qui étaient tellement nombreux à nous suivre. Donc, exemple télévision, on appelle Fondation, exemple télévision, les amis de Baresi Baza. Tout ça, on appelle pour nous soutenir, battre nyonso oyo. Maman, moke to kozo, to sangisi, to sangisi, pour que to arracher les pamboli. Merci à vous tous qui étaient tellement nombreux. Merci à l'assistance de Benny Gaël Ntela, Giovanni Baza, Grâce Luzolo, garçon de Gourdi, Janine Lokwa, Master 1, mon ami Akala, et puis Deborah Koussou, la poupée de la presse. C'était la Aïda Kapila, ça n'est fini pour aujourd'hui. Quant à moi, je vous dis un grand merci. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite des programmes. Et surtout, abonnez-vous massivement à Zéro Bêtise TV. Ah oui, Zéro Bêtise TV. On est anti-bêtises. Voilà. On est chié, on est fatigué, bêtises. Par-ci, par-là. Désormais, nous sommes la anti-bêtises. Voilà. Oui, parce que Tozokola mpe fo makambo ekola. Saka te bapetise eleki trop na na YouTube. Eza YouTube te. Na YouTube. Ah, continue kaka. Basavone. Bosa, tosala nde tozondima kaka tokenda kwe tosombi savon savone savone na betise ah anti betise zero betise ah zero betise tv mm. zero betise tv na babosana mpe te exemple tv te babosana te mm. kuna kale mpo ozala kasi kaka ya biso eza lomo eh. eza kaka papa aboti mwana eh. ese mwana abota papa Hein? Tabi. Bye bye.